Jeep ya la police ekota, ba jeep obatama batama kaka bopa. Yaki sinyela mutu ase ambila oya kosinyela olongwaka ambila. Mbila tondi awa. Jeep ya la police ekota, ba jeep obatama batama kaka bopaka. Okanga ye te, okanga ye te. Mbangi oyo tozwa carte de lecteur, baimpression na yo et puis service eleki ndenge nini? Bon, d'abord nazo remercier bato oyo nyonso baaccompagne nga. Bomoni ke jeunesse lelo bacomprendre ke il faut kosoutenir ndeko na biso jeune. En tout cas, napesi bango merci mpona soutien et puis mpona appui oyo baapporte envers ngai. Baimpression na ngai ezali très positive, parce que nde nalobaki kaka na moment oyo toza na moment ya enrôlement. Alors, l'enrôlement eza période moko cruciale oyo ekodéterminer la suite. Alors, naosenga na bajeune nyonso basala neti nga, bazwa carte na bango, parce que yango nde ekopermettre suite ya makambo. Mot pour la jeunesse congolaise et plus particulièrement jeunesse oyo ememi ngai, jeunesse ya Kalamu, et que to se tenir main dans la main, tozala toujours ensemble, parce que le meilleur reste à venir, le meilleur reste à venir. Baimpression na biso eki kaka kozala ya malamu mpona journée ya lelo. Et au nom ya association Congo Bomoko, qui est dirigée par maître Jacob Mbangi le président, ainsi que toute l'équipe, tokoki ke koremercier bapopulation nyonso ya Kalamu. Oyo batiki ba occupation na bango baye ko accompagner maître Jacob Mbangi mpona a accomplir devoir oyo ezali civique. Vous savez que les élections se préparent, élection se préparaka avec la base. Maître Jacob na journée ya lelo ayaki na base na ye mpona kolakisa na Congo mobimba ke azali ressortissant natif ya Kalamu. Donc pour ça, on ne peut que remercier toute la population ya Kalamu mpo na accompagnement massif oyo balakisi e bolingo na bango vis-à-vis na notre président de l'association Congo Bomoko qui s'appelle maître Jacob Mbangi. Toza na période ya campagne électorale te, toza plutôt na période ya sensibilisation mpona enrôlement. Alors les élections, c'est pour cette année et tokoki kokende na maponami kaka soki tos'enrôler, nde kopermettre biso tozala soit candidat, soit électeur. Alors mokolo ya lelo ezalaki mokolo oyo toyaki to accompagner oyo aza bongo président ya ASBL na biso tobengi na nkombo ya Congo Bomoko, na nkombo ya maître Jacob Mbangi. Ayaki kos'enrôler e tomoni na bolingo lokola tobengi yango Congo Bomoko, na bomoko oyo toza na yango. Azalaki ye moko te, azalaki accompagné na bamembre ya ASBL Congo Bomoko oyo bazali bongo banatif ya commune ya Kalamu. Alors message eza moko, message ezali ya kobenga population ya Kinshasa en général mpe particulièrement ya municipalité ya Kalamu baya kos'enrôler massivement, parce que électeur nde adétenaka décision mpona kochanger badirigeant ya lobi. Ah, tosepeli d'abord mingi parce que tosali mosala e baimage emonana, tomobilizaki mpe bato baye ebele. Juste tokosenga na période oyo eza période ya campagne électorale te, mais eza période ya sensibilisation. Sensibilisation elingi oloba ke bandeko batikali oyo baza kohésiter nanu mpona kokende kozwa carte na bango, tozosenga bango décision ya kochanger makambo ezalaka epa peuple. Soki peuple akos'enrôler te, tokoyeba moyen ya kochanger badécision ya makambo eza te. Bas'enrôler mpona ntango ya kovote, basanctionne bato oyo bagéraki bien te. Yango tozosenga na population, surtout population ya Kinshasa et particulièrement ya Kalamu, bakende kos'enrôler massivement. Na enrôlement na bango, ntango bakos'enrôler massivement, ekopermettre bango bapona bato oyo bakodéléguer mpona kosunga peuple na solution ya makambo oyo ezoleka na mboka. Tosepeli mingi na population ya Kalamu ndenge barépondre massivement na appel na biso tobengaki bango, e tokosenga na bango massivement ndenge baye lelo, population wana bacontinue su kosoutenir biso. Toza wana mpona kokosa te, mais toza wana mpona kosunga bango bakende liboso. Tozosenga ebele baya mpona enrôlement, bakende vraiment kos'enrôler parce que bajour etikali moke. Mais tokosenga mpe na CENI abakisela biso bajour. Bato ebele bazwi bacarte te suite ya problème ya bamachine. Tokutani na baproblème ya bamachine ya bacentre ebele, surtout epai na biso na Kalamu, bamachine ezobeba, tokutani yango ebele. Babakisela biso quelques jours mpona kos'enrôler mpe bato ebele baza na bazwi bacarte te. Presque 20 minutes. Continue kaka. Du coup navivaka nga moko, donc eza te que oh, les amis de HB wana babengaka ye, bapesi ye mbongo asalela bato eloko. Non, ce n'est pas ça, s'il vous plaît. Le problème, c'est quoi? Po s'adhérer epa na ngai eza nango facile. Je les coordonnées, je peux t'adhérer facilement. Et puis les amis de HB naadhéraka moto nyonso te oyo okoki outi kaka deni par oye obebisela ngai eloko, parce que j'aime des gens civilisés, intellectuels et puis très sages et puis responsables, parce que les amis de HB baresponsable baza te, bato batanga te baza te, bato mosusu otanga te, mais tu as fait de maturité. Biso bato otekaka nguba toya te. Bato oteka nguba malala bakoki kozala, mais il faut kozala nde na maturité et po ozala na sens ya responsabilité. Il faut ezalaka bana Mbandaka to mpe ya Équateur? Non, non seulement bana Équateur. Na groupe naza na bana Équateur ka te, naza na bana Kisangani, Kinshasa, Goma, Lubumbashi. Nukoya Christina Bombolo, Vanessa Bombolo, donc bazazala na bato ezago. Donc ozala kaka jeune oyo akoapporte mpe un plus na kati ya, parce que à chaque fois nasala activité, namipeselaka nga mo te, naosala activité, donc nazwaka mpe idée ya bamisusu, nazosala boye, tosala boye, comment vous trouvez, on doit faire comment, ça va se passer comment. Donc mutu na motu apesa idée na ye, on va voter ce qui est un peu na masse pour que tosala eloko eseki. Très bien, merci. Tokomi déjà na suka ya émission na biso ya mokolo na lelo. Bamama bozwa mpe courage ya koleka na émission loka Orneli Bombolo. Awa toyambaka bato nyonso. Otekaka nguba, benga biso, oleka na émission. Oza na ba idée ya bien, kobanga te, benga biso oleka na émission. Ici on ne complique pas les gens. Awa tozosala nde mosala mpo na peuple. Awa tozosala mosala mpo na ekolo. Merci na bino nyonso bao bosoutenaka émission oyo. Merci na mama Nanda Mbomba, la maman des orphelins, coup de chapeau. Parce que sponsor numéro 1 ya émission oyo, soki yo te me tokomi na niveau te. Mama Nana Mbomba, la maman des orphelins, ba merci ebele place ozwami. Merci à l'artiste complet Odon Likoku. Balobi olingi osomba baaccessoire, basaki, biloko nyonso, obenga biso. Odon Likoku aza wana, artiste très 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 complet. Bongo somba biloko ya bien, bamapapa bien, babracelet, basac à main, benga biso, okozwa. Odon Likoku aza wana. Merci à Yves Mboyo 1500 giga, le coordonnateur de la fondation Ben Mboyo Likela. Merci à toi. Merci à John le patron. Orneli, soko kolancer message to mpe liloba na ya suka na bato nyonso oyo bakolanda biso, sukisi mpe mabanga a bambote eza malamu. Merci beaucoup. Eloko vraiment nayelaki, je crois toyoki tocomprendre, mais eloko nazolancer justement eza mpona fondation Ben Mboyo Likela. Tosoutenir ye, aza mwana mboka, tozala ensemble mpona fondation na ye. Donc nazala nga moko kaka te na les amis de Ornélie HB, mais bino bamisusu mpe boaider bato baza na bapoto, baza na Mbandaka, Goma, donc partout toza wana disponible mpona koyamba bino et puis mpona basoutien na bino, toza wana mpona kozela yango vraiment. Bambote no. Bambote na ngai napesi na famille na ngai mobimba, famille Bombolo, famille Bomana, donc mon père Vincent Bombolo, ma petite sœur Christina Bombolo, Vanessa Bombolo, Tina Bombolo, donc Orbens Bombolo, Akin Bombolo et maman Charlène. J'espère toute la famille Bomana et Bombolo, je vous aime énormément, mais sans oublier mon vieux Bill Bokiba, vieux na ngai donc. Vieux Bill, merci. Tosalaka nde toyokanaki. Tosalaka nde wana. Ouais, vieux Bill, donc on est ensemble, il n'y a pas de souci donc. Nanaki chéri na okoki. Mon chéri Nanga n'est pas public quand même, ça c'est ma vie privée. Mon chéri, je t'aime beaucoup, tu es le meilleur, bisous. Voilà, mesdames et messieurs, ça est fini pour aujourd'hui. Soki bolandi biso ntina suka, bopesa merci na Murphy Mwangela, moto azalaki derrière caméra, John le patron na réalisation. Merci na bino nyonso, tokutani mikolo ekoya. Merci.